ngai na ye epai na yo bisonanga ngomba esikalo bikonanga ekuza na sembolie bisonanga ngomba. Merci Seigneur. Amen. Ozana yo nzambe okotikala nzambe. Amen. Okoumela nzambe liboso na biso. Gloire au Seigneur. Merci. Merci. Tata, merci. Moma kitoko tolito yo kamaloba na yo. Nzambe solola na biso. Solola na biso po yo zamba. Solola na biso po te moko lokola yo azati. Solola na biso po te tana besoin na yo na moma oyo. Fortifiez biso les rois des rois. Fongola matoi ya molimo na biso to yoka yo pito comprendre. Merci Jésus. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Papa na ye lelo kobonzela yo motema mpe bomoi nanga yoka libondeli inanga kobosana te motema ananga. Papa na ye lelo kobonzela yo motema mpe bomoi nanga yoka libondeli inanga kobosana te motema ananga. Beteli Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko makasi. Amen. Amen. Alléluia. Amen. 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 Bon, t'es la vision de ce soir. Alléluia. Amen. Est-ce que vous trouvez que vous avez un bon monde? Are you alive today? Alléluia. Amen. Si vous avez un bon monde, vous pouvez mettre ici comme Yesu maboko. Amen. Alléluia. Amen. Those next to you and tell him that today is your day. Tell him that may God bless you. Hallelujah. Amen. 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 God is very good and His love. And He made us grace to meet here today. Hallelujah. Amen. Nothing is done just uselessly in this world. Everything in this world, God knows about it. Hallelujah. Amen. And God has made it to be like that. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. We are going to the theme that we have been learning this. La vision des ossements desséchés. And this is about the vision of dry bones. Hallelujah. Amen. Vision yaba ossements desséchés. It's a dry bones vision. Amen. Amen. Tout le monde a qui importance ya matéria oyo. We saw the importance of what we have been talking about. Valeur nango to compréhension nango. We have seen the value of it. Ezali kolobela likamboya rétablissement to pe likamboya restauration. We're talking about the restoration.
Alléluia. Amen. Et Nzambe And azali tata ya restauration. God is the Father of restoration. Nzambe azali nkolo oyo alingaka toujours God is the one rétablissement na kati na vie. who like to restore people's life. Alléluia. Amen. Na bandeli koloba lisusu te soki Nzambe azoloba na biso to Nzambe azopesa biso mateya. I'm saying if God is teaching us, C'est que amoni eloko mongo na kati na biso. it means that He has seen something Yango inside azali us. komema maloba na ye. And that's why He's bringing His word Mais ma restauration na kati na to vie. bring the restoration in our lives. Alléluia. Amen. C'est que na kati na vie na yo, That means in your life, na vie na ngai, in my life, na libala na yo, in your marriage, to na libala na ngai, or in my marriage, na musala na yo, in your work, to na musala na or in my ngai, work, na libota na yo, in your to na family, libota na or in my ngai, family, ezalaki na milinga, there was something that was not ezalaki going good. na kokende gauche droite. There was something that was not Yabona right. Nzambe amemi maloba oyo, That's why God has brought ote this asala yo word. Ezekiel ya famille. He wants to make you Ezekiel of your family. Alléluia. Amen. Et tant yo komima Ezekiel la famille, And when you be Ezekiel of oye your bana family, komema bomo inakati na libota na He wants yo. to bring life in your Oye bana family. komema bomo inakati na baninga na He yo. wants you to bring life in Oye your bana family. komema eloko na sika na kati na bomo ina He yo. wants you to bring something new Na in lingi your toka life. kaka matea ke toyoki matea kaka elekeli biso I nengwana. don't want just to listen to Ke the soko word ozoya that na you say and libomba, let it be. bondela kanza. But when you come in Alikala here, miniti please moko. pray. When Nzambe you nde nazokende tell God, na I'm going yoka in. yo. I want to listen to Te you. na ndima lolenge wana te. I don't want to go back the same way I came. Alléluia. Amen. Parce que souci ya Nzambe eza ndenge wana. Because what God wants, Mikuwa ezalaki ya kokauka. the way Bible, Esekelaki Ezekiel azala. He wanted Ezekiel to be Liboso there. esekelaki Nzambe ye moko amonaka amona. The first, God has to see Et the puis azalaki na dry bones, bese ya Ezekiel. and he need Ezekiel to. Po te na nzela na Ezekiel. By Ezekiel, Nzambe akokotia maloba kati na ye. God wanted to put word in Ezekiel it asakola. for Ezekiel to Mikuwa ya prophesy kokauka oyo ezwa bomo. for those dry bones to come Alléluia. back to life. Mikuwa ya kokauka oyo ezwa vie. Those dry bones to come back to Échanger life. lolenge na yango. To change the way, Etelema. to stand Me up, ekoma armée monene ya to Nzambe. be a good army of God. Alléluia. Amen. C'est vraiment important. It is very important. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nalingi mateya oyo ezala mateya moko oyo kotikala kan vraiment na kati na bomo. I want this teaching to be something that will stay in you. Po mokolo moko Nzambe akotuna yo. One day God will ask you, Mission na yo ezalaki nini na mokili oyo? what was your mission in this world? Mission na ezalaki nini na kati na libota na yo? What was your mission in your family? Onga vraiment wana mobala benga penga mwasi otecha azali koyoka te. Maybe the man will say, me, this wife was very stubborn, was not listening. Kaka lolenge oyo Adam ayebaki na koakize mwasi na ye. The same way Adam accused Eve. Kolo me mwasi opesaki ngai. He said, it is the wife you gave Ye me. mutamemeli ngai nduma oyo. She's the one who brought the fruit to me. Alléluia. Amen. Mibali bakizasho ezalaka ndenge. Yeah. Men always accuse wives. Alléluia. Amen. Mwasi palobi ndoki oyo nkolo tia na miso na ngai. You see also the wife saying, it is this witch that you put in Demo front oyo of me. tia liboso na ngai. The devil you Ayuka. put in front of me doesn't listen at all. Alléluia. Amen. Mwana pe kuna lobi ba parents o bakipa kutu ngai te, ba ba kutu makambo na salaka te, yiba mandolo ka ba raison na ye. And you see the kids say, those parents are not good to me. Alléluia. Amen. Mais ce n'est pas ce que Dieu est en train ya koluka kati na biso. But this is not what God wants inside us. Oyebi ba jana mateya oyo. Those kind of Il teachings, faut faire sa biso décision you need to give us a decision ya kozwa position oyo esengeli. to take a good position in front of Alléluia. God, yeah, Ya mibali ya kozwa responsabilité. and to be responsible. Alléluia. Amen. Tika komona kaka erreur ya moninga. Stop seeing only what they Yo have done moko wrong. siko musala na yo ezali nini? But what do you have to do? Alléluia. Amen. Tango Ezekiel a comprendre makambo. When Ezekiel understands this, Alukaki mutu musuta ya kosunga ye. he didn't ask for someone to come Asonga to ke pai help him. na Nzambe ye moko. He went to God himself. Alipona sala makambo oyo. He said, for me to do Yo what you kaka want me ndoko to do, kosunga ngai. only you can help me. Alléluia. Amen. Puis Nzambe asungaki ye. And God helped Tanga him. bandi ko prophétiser. When we start prophesying, Ya liboso miku elati nzoto. the first, the dry bones Ezali yango miku amelati went nzoto. back flesh. Elati penza nzoto comme la forme Yeah, the aba. flesh came back to those dry bones. Ezangi bomon. Yeah, but they didn't have a life. Ya mibale Nzambe a prophétiser.
God said Quand prophesy. il a prophétisé, And this time when he cette prophesied, fois-là, abengi molimo aya kota kati na mikuwa and this time he called the spirits to come inside those. Tango ekoti na kati na bazoto wana. When he entered in those body pomon and those body go to life. It means that the things that are not going things that are not going well in your life, those bad dreams there, those things that doesn't move. Hallelujah. If you look at upon God, and God put His word inside you, if you prophesy in front of God, those things will change, will get life. Hallelujah. Amen. Amen. Est-ce que vous pouvez comprendre là? Are you understanding? Hallelujah. Amen. And today, I want to tell you, faire les choix de la vie. you need to make a choice in your life. Alléluia. Amen. Kosala choix ya vie. To make a life choice. Alléluia. Amen. Mbala mingi tant tolobaka choix ya vie. Sometimes when you say life choice, Batu mingi bazonga na cadre ya mariage. a lot of people just take it as a marriage. Donc asala ki choix mabe. In the marriage, I Asali think choix a mala. wrong choice. Or you make a good Et one. asali bo. They always say did this one or that one. Alléluia. Amen. Mais vie et celui qui a la libala te. But life is not only in the marriage. Vie ezali vie de bazolo bango. Life is life the way. Alléluia. Eza bando botamikino okende kokufa yango nde vie mobimba. Life is from you were born until you will die. This is life. Alléluia. Amen. Siko choix oyo kosala na kati The na choice you will do yango mute koyeba na ko guider yo. is the one who will guide you. Alléluia. Amen. Pe choix oyo kosala The choice you will do yango mute komema victoire, is the one who will bring victory. yango komema succès, He will bring success. yango komema réussite, He will bring yango komema changement, yeah, he will bring change. yango komema makambo ebele na kati na vie na yo. He will bring a lot of things in your life. Alléluia. Amen. So posali choix ya mabe. If you made the wrong choice, Et memeli yo pe malheur ebele na kati he na will vie. bring a lot of bad things in your life. Alléluia. Amen. Faire les choix de la vie. To make a life choice. Sous-thème na biso ezali na biso bozo comment nazoloba déjà la code na sous-thème. I don't know if you understand me. Here I am Dans le but, sous-thème na biso ezali faire les choix de la vie. to make a life choice. Alléluia. Amen. Choix The choice yango ane kolakisa bomo epai na yo. is this will bring life in you. Alléluia. Amen. Sikoyo question nanga ezali ya moke. My question is now, Choix na yo ezali nini? what is your choice? Alléluia. Amen. Choix na yo ezali nini? What is your choice? Tana voisin na la pembele bana yo choix Look at the na one who's next to you and ask him, what is your choice? Alléluia. Amen. Ngaso mama blaina tinga wapi choix na yo bakaka pondwa ngai. Alléluia. Amen. Ye muka yetana bika pondwa ngai bika dada linga pondwa ngai. Alléluia. Amen. Yalo kiso watu ni yo siko na kolia na yo linga nini? Yo nga chips. Alléluia. Amen. Donc muna mutazana choix. Everyone Amen. has his own choice. Mais siko choix on azobela wezaka ya kolia te, mais The ça choice I'm talking about here is not only about eating. Amen. It's a life one. Siko na lingi to sola muke c'est vie ezanini moko na moko yebisa ngai qu'est-ce que oyo aza ko s'attendre o bazolobela vie ezanini pour na tina na yo. I want each one of us here to try to talk about life. What is life? The way you understand it. Alléluia. Amen. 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 Na lingi à partir na bino to sola na I want vie to eza talk. nini? I want a dialogue. What is life really? OK. To bana banani. To whom are we going to start? Mama bibi do ma chaîne. Okay, OK, start, ma right? chaîne. Web service. Ya lo citer ma service pour na yo vie ezanini. Ye vile kuweza kukota ma kote class lex ukoli ubali uboti afai kukufa. OK. Merci. Tout le monde y a kufa po. Tozana na besoin kufa na. Donc vie ça avant de kufa wana. Merci beaucoup. Wana ya Roxy. OK. Ya Briol. On a yo vie ezanini.
Attends, en anglais, sur le problème là, Amen. For me, life is to do what God has sent you to do in this world. This is not just to be rich. It is to make God happy in this world. Merci. Amen. Merci. Ok. Rebecca, pour your life is I don't know how to explain it, but Explain in English. But I know that life is, it's just life. Like, for example, so many of us believe us all on everything. So one of people who be linking. Joël. Tell me just this. He is a Tu n'es pas ma maman, tu es dans le couple Yaya maman, Yaya papa, oui, ça veut dire que je parler là. Dès que vous pas nos vieux amis, toujours sur la nabi soir, ah, on peut comme ninga zate, toujours sur, on a tout comprendre les vieux amis. Pour la vie, ça a une signification de Merci. Et ça, le bosso tout ça, Zambé. Toyeba o nzamba lingi biso to sala. Donc atinda biso biso donc après biso poto sala o ya lingi. Après les restes ya ramasi. On peut tout ça malobana family and a family marriage all that come after. Yeah, Thierry. What do you mean by life? The meaning of life is that in a different way. Ça, ndenge nazo vivre, ndenge nazo lia. Well, I don't know how to explain. All I can say is that be happy. Read what you read in there. Okay. Moi, je vais vous expliquer le problème. Okay, the meaning of life, the answer of the question. Okay, what's the meaning of life? The pattern of significance of living or existence in general. The search of life meaning has produced much philosophical. Yeah, come on. So many things. Okay, scientific, theological, metaphysical speculation through history. Donc ça, on a ça, on a donc on a ça présent. La vie n'a pas tant on a besoin de soutenir le monde. Donc maybe if that makes sense. Well, really here. Okay. Merci. Yeah. Well, really here that says the purpose of life is to find happiness and to love others and to be the best version of yourself and to love God. This is the purpose. But what is the life? purpose? Amen. Wow. That's a good question, yeah? Tu vas te dire à maman, bongo, tu vas te dire à papa, papa, ça c'est réponse pour te comprendre. Tu vas dire à maman, maman c'est pour notre life les amis, vie les amis. Merci. Maman Coco. Vie pour l'angezali. Liboso na soko oboti mwana aye na mokili. Abandi déjà vie wana. Tango azokola akoli akomi wana vie a parti ya Nzambe. Azwi baptême. Abandi sikoyo vie na ye na Nzambe.
sikoyo ndenge ya kotambola sikoyo na baprincipe ya Nzambe. Donc vie sikoyo ya ye ekomo dépendre na makambo ya Nzambe. Donc ndenge alingi asala likambo, il faut aluka d'abord Nzambe atambwisa ye po akende na ndenge ya vie na ye normal. Ti akobala azoluka Nzambe, azotambola azoluka Nzambe, donc vie mobimba azovivre aza pembeni ya Nzambe. Donc vie yango wana vraiment o mutu akotambola na mokili. Merci. Tout le monde a une expérience avec maman. Merci maman Thierry, merci maman Colette. Maman Blandine. Ça c'est bien. Voilà. Ça passe beaucoup. Vous voyez ce qu'on a, papa Olivier, vous avez réfléchi sur la vie. Bon, c'est leur compréhension là. Dieu a dit qu'on botte à ma coco, la paix, qu'on respecte les bébés. Merci. Alléluia. Question les amis. Une question philosophique. Alléluia. Amen. Papa, j'en suis quoi? Il y a une personne qui est sous yo monté, il y a une personne qui vit pour la yo. La vie, c'est le temps où le moutoisa ko lekisa. Ça c'est moi. Le temps où le moutoisa ko lekisa, la kati na mokili oyo avant liwa. Merci. Alléluia. Alléluia. Amen. Yango moni balingaki ete to réfléchir les kambo likolo ya likambo oyo. Alléluia. On va la mingi biso baté tout ça ka télé. Alléluia. Mais ba so bon mo tête. Elle mon peu faux to réfléchir, to kanisa biso nous ensemble. Alléluia. Amen. Comme ça na mateya na ba réflexion na biso ils ont permettre de comprendre et l'eau toujours au sale. Alléluia. Amen. Tanaina ibisabino I want to tell you, awazati. no one is stupid here. Alléluia. Amen. Moko taza soba No one is stupid here. Amen. Amen. Biso nous toza atwa na valeur. All of us here have value. Yango wana valeur ya vie. This is the value of life. Alléluia. Amen. Omoni nzambe aza tellement mayele. God is very intelligent. Alléluia. Amen. Asala de sorte qu'il a payé sa vie valeur. He give value to the life. Yoka ningi Bible bia. Listen to what the Bible is Ils ont saying. respiré ça la nini. The Bible is saying everything that breathe, Et ça la nini. glorify En God. d'autres termes, nous faisons la vie et ça la nini. Et puis ça ensemble. Alléluia. Amen. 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 Donc, il y a une réponse sur ton PCA. All the answers we give here, Et là, comment on va ça très bien. everything is good. Mais là, on a ces pays, But what I'm il y a very ici happy about une is différence. it show the Il difference y a Bana, between il y a Babot. kids Hallelujah. and parents. Au moment, Bana, baso réfléchir, n'engue musu na tango na o itali vie. Kids have Qui va moi, different les gars, reflection about life. Tout le monde a que Bana soit ça kokola. We see them the way they Mais are. tu veux que le monde te na so comprendre ni na kolo baté. But you see the way they Mais are. aso yé parce que c'est vie. But you understand what is life. Alléluia. Amen. Mais tant que tu pas ba maman But ah. when we went to our Ma mothers, maman misa to yoki ba lubi presque comme moko. all of them are saying almost the same thing. Alléluia. Amen. Ils ont vie autre ça, on est tout ça. Il y a moins de vie. When we are here, Bah quelle this gauche is droite like- était. they didn't go elsewhere, but they just. Alléluia. Yeah. Et maman Colette a bâti ici, en plus de cela, And Mama Colette said, tant que comme à un certain moment, when you reach a certain vie n'a rien si time, qu'on fatigue comme ma boque en ensemble pour être ensemble par la route the life have to be left in front in God's hands for God to Alléluia. guide you. Tout le monde papa Olivier à répondre puis dans ndenge moko ma So the way Papa Olivier said also. Ma papa Olivier a lobby papa Jean lobby ça presque la même chose. What Papa Olivier said and what Papa Jano said was almost the same. Alléluia. Amen. C'est pour dire que tu répondre à la question oh. It means that we gave a good answer to Mais na this, ndenge to comprendre dans so malamu. but I want us to understand it very well. Et na okende beaucoup plus na ligne oyo papa Jean uti koloba ah. I will go to what Papa Jano said. Vie ezali. Life, what Vie vie? ezali ligne du temps.
Life is a line of time. Ligne du temps, Zani. Time of life, what is it? Et bandi na coin awa. Is a line starting from there Et soukiti na coin wana. and stopping there. Ligne du temps. This is a line of Quand tu time. kota moi classe. When we went Alors la to section school, ligne du temps. they have been shown us the line On of a time. na tableau ba combien on a ba sali moi ligne moko boye. You see the blackboard, Na they katikati put bache a line. Jésus Christ. And in the middle, they Boso put bache Jesus. avant. They put before Et puis Jesus après. and after Jesus. Pour permettre que mutaille ba que vie. For someone to understand Et ça that life, avant. Et ça là qui avant Jésus. the word life before Après Jesus, Jésus peut ça nini. Et ça là. and there is life after Jesus. Alléluia. Amen. Est-ce que vous pouvez comprendre là? Do you understand me? Et là commence à comprendre. But something else I understand, Malgré ma professeur voilà. even those prophets, Malgré ma négoce qu'on a mon kilo oil. if everything they have been saying, Tant que tu vas dans Zambété. maybe they were not Tant que tu children vas of dans God. Zambété. Maybe they didn't know Tant about que tu vas God. dans Zambé gloire au Seigneur. Maybe they knew God. Mais tant que tu as la ligne du temps wana. But when they made this On line va of battre time, combo ya Jésus la katikati. when you see them putting Jesus in Bazo la the middle, kisake. they show La ligne du temps oyo. in this line Et of ça ligne time, ya vie mobimba. it is Bikela monio so baleka awa. it is everyone is passing Et ça la here. bikela mo bayaka avant Yesu. The people who came before Et ça la Jesus bikela mo bayaka après Yesu. and those who came after Jesus, O bayaka avant Yesu. those who came before Jesus Basala qui peut vie. had life. O bayaka après Yesu. Those who came after Basala qui peut Jesus vie. had also life. Alléluia. Amen. En d'autres termes, banda mutu abotamaki. It means from Till when grâce yake ne God was kosuka. born until when it will stop. Tant This wana life. oya yesa ligne du temps pour na ye. This is a line of time for him. Eza vie pour na tina na It ye. is life for him. Alléluia. Amen. Est-ce que nous allons comprendre nga? Are you understanding me? Oni banda yo botama. Since you were born Till lelo. until now, Alléluia. Oza na kati ya ligne du temps na oza na you kati ya are vie na inside your yo. line of time. Amen. Amen. Merci maman Blenda Baxelo comme lobi même na kati ya makanisa eza vie mobimba. Even inside your own thoughts is life. Et là on la même atata ngolali pongi na ndoto eza vie mobimba. When you are sleeping and dreaming, it is still your life. Alléluia. Amen. Tolalaka non? We Mais moi na go tombe to ça bed, dit tola non? and when we wake up, Donc vie en raison continue non? the life carry on. Donc vie eza respiration wana. Life is this way of breathing. Oyo toza nango, The way we breathe, oyo tozwa, what we do banda tobotamaki, since we were born kino lelo, until et now. puis tozokende vers na suka ya ligne du temps na And we biso. are going until the end of this line of time. Est-ce que vous comprenez nga? Did you Donc understand me? vie eza na taille nango. Life as is Donc time. si vie na yo eza na taille nango, eza na ligne du temps nango. Your life as a line of Priol, time. vie na yo eza na ligne du temps nango. Priol, your life as a line of time. Mama Mandaka, vie na yo eza na ligne du temps. Mama Mandaka, your life as a line of time. Mon ligne du temps na yo, Your eza ndenge life mo la ligne du temps mama pasteur te. is not the same as Mama Mon ligne du Pastor. temps na yo, eza ndenge mo na mwana no gisha te. It's not the same as Gisha's one. Alléluia. Amen. Alors eloko nini oyo esengeli to comprendre na vie oyo. What do we need to understand in this life? Na vie oyo Nzambe apesi biso. With this life that De God toute has given us, façon, na nyonso bato bakoko réfléchir. we can think about Na it. ina bisa biso ke vie mutu apesaka yango eza nani? Kolo vie. The life is given by the one who is the owner of life. Kombo ne nani? Nzambe. And his name is God. Kombo ne nani? Yesu. His name is Jesus. Je vais donner un verset. I will give you a Jean verse. 14 verset 6. John 14 verse 6. Elobi nini? What does it say? Yatangela ngo na nini na Bible na yo en anglais. Isa Bible anglais hein? Yeah. Abri faut bozong c'est le système ba tableau. Ni ba tableau, abolu ba tableau mo ka bien. Ebi ko to sa mo kuna. Eza penza mala mo bolu ba tableau mo ka bien comme ça ba ta mususu to sala ba penza. Ba biloko mo ko eza par écrit hein. Sunga biso mingi. Jean 14, 6. Yeah. Jesus told them, I'm the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. Hallelujah. Yoka na ligne d'État basala ki mamanda basaki ligne d'État ba tien Jésus na katikati non? You see the lamb of them, they made Jesus in the middle. Ligne d'État. Donc longwa awa ti awa bazui Jésus ba tien na katikati. Afa ko In the line libeta. of time, Jesus was put in the middle. Sikotango Jésus aye. When Jesus came, Alobi na Jean he 14. said, in Je John suis 14, le chemin. I am the way. Abinga Yesu nazali nzela. He said, me, Jesus, I am
Nazali vérité. I am the truth. Et Nazali vie. And I am life. Je suis le chemin, I la am vérité et the way, la the vie. truth and the life. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tu peux comprendre que Kolo Viezanani? Do you understand that Jesus is the owner of life? Alléluia. Amen. Toi, le Bible, Ngai. Because he said, Nem Nazali Nzela. I am the way, Ngai. me, Nem Nazali la vérité. I am the truth, En fait, life. Alléluia. Amen. Vous comprenez, nga? Do you understand Donc, me? Nzambe nem Nazali vie ya mokili oyo. God is life for this world. What is good with God that he didn't want? What is old? That's why he made this creation. In this creation, he made a lot of. He had a lot of creation inside. And in all those he created, give them life. Est-ce qu'on comprend le power ya oyo biso to ndimela? Do you understand the power of whom we believe? Oya pesa ba ange vi nani? He gave to the angel life. Oya pesa ba nzete vi nani? Nzambe. Is the one who gave. Est-ce que vous voyez que mai pesa kana vi? Do you know that water? Nani pesa mai vi nani? Nzambe. God has given water life. Alléluia. Amen. Bikela monio so nzamba pesa ya that he created, gave them life. Akeli pena mutu. Create a human being. Azipe fi asani ni apesi pena mutu. And he gave a human being also life. Alléluia. Amen. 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 Et moi, Jésus a la raison parce que je suis le chemin, la vérité et la vie. That's why Jesus is right to say the way, the truth, and the life. Nul ne vient au Père que sans passer par moi. And he said, no one comes to the Father except through me. Alléluia. Amen. Mon côté qui n'est pas une tata, ce qu'on n'est pas une yesute. No one will go to the Father En d'autres termes, ni go going through Jesus. mon tout mon côté kokolo bangana yebi nzambe. No one will say, I know God. Na vite pour babengi Yesu. If he doesn't pass through Jesus. Alléluia. Amen. Ya mona rato insiste kake. That's why we always insist that you need to accept Jesus as your master. It's for you to get the life of God inside you. Hallelujah. Amen. You see the line of time of Jesus is before Jesus, people was living. But those people are still there. No. Après Jésus, tu peux pas résister. Après Jésus, non? We also are there. Are we going to live forever? Donc, si camarade, non, ça tient une mission, non? Pour les qui n'ont pas de non? Pour les qui n'ont pas de non? Dans ça, accueilli. Alléluia. Amen. C'est pour ça qu'on comprend. Do you understand? But tout le monde bazali. There is people. Mais na ligne du temps na baonta ko ko basali ne na ko suka wa. When the line of time will end, they will stop there. Mais eloko ya kitoko good news ezake. But there is a good news. Jésus est le chemin, la vérité et la vie. Jesus is the truth, the way, is the way. Attends suki si ligne du temps na biso na mokili awa. Even our line of time stops. Mais à cause de Jésus, but because of Jesus, il y a biso ko suka te. Our life. Tozana film comme vous allez cause la biso après ligne du temps na biso ya mokili waiting for us after this line of time. Hallelujah. Amen. That good news is ngeli tozana nango yango wana. This is the good news we need to have. Très compliqué, you know, a child of God is very complicated. That's why the devil cannot do something against him. The devil can disturb us in this line of time. After this line of time, you will not even because the life you will it is a life no one will ever be involved on it. Hallelujah. Amen. Alléluia. Amen. C'est ça good news. This is the good news. Alléluia. Amen. Even today you are going to pray hard time. Mais but be happy because your life is inside Jesus Christ. Il est assis à la droite du Père. The Bible says il intercède à notre faveur.
And he's praying for Est-ce que us. vous savez que nous sommes en Jésus-Christ? Do you know that we are in Jesus Christ? Alléluia. Amen. Vous savez que nous ne sommes pas en dehors de Jésus, mais nous sommes en Jésus. We are not outside Jesus. Et Jésus est assis à la droite du Père. Jesus is Donc, na mokili the oyo, right hand of God. maladie ekokotungisa ngai. In this world, I can Difficulté ekotungisa ngai. I can have Divorce ekotungisa ngai. divorce, can Bana bakokotungisa ngai. Musala ekotungisa ngai. walk and decide. Mais en Jésus-Christ, But in Jesus makambo Christ, oyo eza na bakokita ya kokota mpona mpe ekotungisa ngai. all those things can. Donc papa Olivier na mokili oyo parti oyo naza nango ya lindi temps. Nazoniokwama. Nazotungisa. Satan azobundisa. Alléluia. Amen. La preuve en est que Satan a banga même Jésus te appelle Sakabomon. When Jesus came here, we Atungisa ye, the abundisa ye. devil went Mais Jésus a yeba ke loko moko ke oh nga naza nango. But Jesus Ye aza nango te. Ata tungisi nga awa me suka nango akoka suka tungisa nga ta mokolo moko te. But Jesus knew that Hallelujah. even the devil disturbed Voilà him. eloko ya esengo fosa na kati na bomo ina yo. This is what you have to be happy with. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ozana mawate. Don't be Ko sad. regrette kate. Don't regret. Ko lelate. Don't be. Ko lela ko la mukate penza. Oh, today Sala moyen te. wake up. Hallelujah. God is always. Oyebi bandeko na ngai bana nzambe. You know, Tanga ku voyage na ye. when I came from, Avant qu'on a que des voyages. even before to Mutu go, kana na zanga ngo sikufaki déjà. my car Alléluia. was So broken. ngana za mutu ola vivaka na mutuka. Pour musala na ngeza makama mutuka. The car had to Alléluia. leave my life. Oyebi voyage Afrique, OK voyage Afrique dans Koso. Koso ngini? Maboko pamba te poche za kutuko. Alléluia. Na zongi mutuka ezate. When I came, no car, Mongo pe ezate. no money. Alléluia. Amen. So bana ko luko bandi ko luka na zikara ko luwe. I started to look and then I got a Alléluia. rent car. Azuka kara ko luwe kaka 2 jours avant awa. I just got the car 2 days Nazo tambola before. kala nzela kara so mona so moni kara mokito. Eza bere ba fier kara. It's very nice. Papa Olivier bakara masika za. Osimba ko Those se cheke. new cars. Kani ko cheke. Izo se pelisa yo. Izo sa makamu nyoso Very kwa. nice. Mais nyoso la pamba. Mama koko nazo tambola ka bona mbule zo beta. I was just Oneka doing- essuie glace zo de. Na mona kaka. Oh, essuie glace The wife terrible. was going. Et piqué crise. Siko na moto we. Mbula siko zo beta. Est-ce que vous comprenez? Mais où makamu na so mona? I said, what is going on here? Alléluia. Na client, mais suis glace c'était une bumbu. Even Tu nazo lokata. with a client in, Et ça la matin ne système qui chasse ba chama ta ba singe so benda ta ko benda bo rien. Tu ko so obligé tambolo tenir pembe no jus o pangusi. Essuie glace et kofi. Tu ko kofi nga mukoni mukolo oyo biso to sala ka penda musala vendredi o sala déjà penda vendredi penda. Oui mi vendredi so mbule zo beta. Mu ko so lokata nga so musala. the day that we always walk. Alléluia. Amen. Hivi ko kanga bandokia. Bandokia ki chasse ba la minga ti ate. You might say maybe the. Non, mais Dieu, mais nous comprenons que Alléluia. Alléluia. L'homme a même la garage, papa, on s'en dit lundi, le fond, on a dit lundi. Yesterday I took it to the garage. But Je ne sais pas pourquoi nous avons quand moi dans ça là. Exact. And Alléluia. when it's raining, I can't walk. Amen. On est allé expérience sur la zone l'église. This is the experience Mais I'm l'enfant going through. dit, c'est vrai en tant que Moutou et Ouais. déranger Kengaï. Mais avant de temps, on a besoin de mater à Oyo, But when de comprendre que vie, et ça va au dans zone monate. Alléluia. Alléluia. Not only Et cause what à la I see. passe, et cause à la difficile. can Faut la be sala, really la sala difficult. besoin mbongo. La sala bana, il faut la sala, faut la zone, ça faut la foutre dans le même mboka Oyo. Mais dans le gloire au Seigneur. But I say glory to Ato God. bundi singa awa. Well, if Mais ba ke viwa yange bomba le kati na Yesu. But my life Okotika la kosimba ko. you will never touch it. Alléluia. Amen. C'est ça good news bien aimé. This is the good news. Luka ozala dans le Seigneur. Please, make Ozala en dehors ya nzambete, s'il te plaît. outside God. Alléluia. Amen. Comment okoko souffrir na mokili oyo? How can you be Onyoko ale orate lisusu lola ata yo moko. miss heaven? Te No. na souffrir na mokili oyo. I can go through hard Mais times, na rate lola te. but I don't Parce have que to vie miss oyo eleki heaven. lola ezate. There is no better life than what we have in heaven. Alléluia. Amen. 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 Est-ce que vous comprenez nga siko? Do you understand me? Yango nazolinga na yebisa yo valeur ya vie. That's why I want to tell you the value Importance of ya life. vie. The importance of life. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nalobi te ko négliger vie na yo na mokili. Je n'ai pas I dit ça. don't tell you to neglect your life here. Mais nalingi na yebisa yo ke
But I want to tell you, vie oyo yo the life oh you so have na now, ligne temps oyo in your line of time, mais ba o baza dans le Seigneur those who are inside bazana Jesus, super vie extra vie moko eza sous dans le they have Seigneur a better life that is omoni nga boye na inside. nzoto You see me with my mais na body, kati na molimo na ngai naza dans le Seigneur. with my spirit, I am inside. Alléluia. okokobundisa mokoko nyokola ngai You awa can fight me, you can Alléluia. put me to yango death. moni yesu aza na raison mpona That's why Jesus koloba à said, moi la vengeance à moi la rétribution tika nzambe abundelaka biso yokobundaka te. He said, don't fight, let God fight for you. Alléluia. Amen. osoki ozobunda awa ozosala no pamba If you fight in here, it's ovi useless. awa eza na temps nango. The life here as is time. Alléluia. Amen. tika na kati na mokili oyo tosala oyo ezali volonté ya nzambe ndenge bana balobi awa. Let us do what God wants us to do. Alléluia. Yeah. Est-ce que make sense? To comprendre aussi quoi? I think it makes sense. Alléluia. Listen. Si on a zongeli sujet oyo, on a partager faire les choix de la vie. So I'm coming back to what we have said, to make a life choice. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yo kana yimsa. Listen to me. Na kati na mokili oyo. In this life, in this world, na bongisa ngo bieto comprendre na. En tant que moto, as a human being, alléluia. amen, Toza na choix ya vie. we have a choice of life. Choix ya liboso. The first choice, Sala ete make vie na yo ezala dans le Seigneur. that your life to be inside the Lord. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. yango nazo rappeler moto nyonso tona na bongo na motema te That's why I'm telling everyone, abongola motema ya bayesu la kolo pe mobikisi. please accept Jesus in your life as the Lord and your Savior. Alléluia. Amen. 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 Totanga verset mo na Deutéronome Let's read a verse in Deuteronomy. chapitre nango 30. Deuteronomy 30. Chapitre 30. Deutéronome chapitre 30 Deuteronomy 30. verset 15. 30 verse 15. Now listen. Today I'm giving you a choice between life and death, between prosperity and disaster. 16. Bandela na verset mo bien sous. Okay. Now listen. Today I'm giving you a choice between life and death, between prosperity and a disaster. OK. Comment continue avec verset 16? For I command you this today, love the Lord your God and keep this commandment. Decrease and regulation by walking in his way. If you do this, you will live, multiply, and the Lord will bless you, and the land you are about to enter, and occupy. Continue. If your heart turns away and you refuse to listen, you are drawn away to serve the worship of other gods. OK. Then I warn you now that you will certainly be destroyed, and you will not live a long, good life in the land that you're crossing the Jordan occupy. Continue. Today, I've given you the choice between life and death, between blessing and curses. Now I call on heaven, earth, and witness the choice that you made. Hope that you will choose life that you and your descendants might live. Continue avec verset 28 ça fait. You can make this choice by loving the Lord your God, obeying Him, committing yourself firmly to Him. This is the key, your life, and if you love and obey the Lord, you will live a long land the Lord so to give your ancestors Abraham, Isaac, and Jacob. Amen. Alléluia. Amen. Oeza ba verset o sengeli to keep petotanga oeza vraiment kitoko par rapport ya. Those are verses that we need to keep and to read. It's very Alléluia. Amen. Voici, je mets aujourd'hui devant toi See, I put before you today la vie et le bien, life and good, la mort et le mal. and death and evil. Alléluia. Amen. Merci. Verset va expliquer maintenant en clair. Omoni nzambe na bolingo na ye. You see, God with His love, Wana bimisi Israël.
when he took out Israel from Egypt, lokola libota na ye as his alingi ete balanda ye he want them to follow him. alobi yoka He told them, nga "Listen, nzambe me, God, natie liboso na bino I'll put in front of you, alleluya amen, bomoi mpe bolamu life and good, alleluya amen." moni bolamu You see, goodness, eza moko ya baelema na kati ya vie it is one of the things inside life, alleluya amen. siko nani atie yango Who put it? mama kolete nani atie yango nzambe kutacha God is the one who put it, alleluya amen, alleluya amen. omoni vie You see life, omoni bolamu you see moto good atie yango nani nzambe God na who ligne put du it temps in this banda kotala ligne du life. temps na bando botama kino lelo ndenge ozokende Look at your line of time. sikotala na ligne wana nzambe atia bomoi mpe atia malamu God has put life and has put good, alleluya amen. abakisi And he had, akontinue alobi atie su nini la mort et le mal he said, he put again death and evil. natie kufa mpe mabe I put death and evil. yango moni na jardin d'Eden That's why in verset oyo eza koexplike biso likambo ya jardin d'Eden na jardin d'Eden this verse is telling us about what happened. nzambe azwi azwi moto aplace na kati ya jardin d'Eden God put someone in Eden, na coin nayebi te quel coin azwi arbre de vie atie wana and somewhere he put the tree of life, na pembeni moko azwi arbre de connaissance de bien et du mal and somewhere else he put the tree of Grady, okay? You go? Okay. the tree of knowledge and Evil and good and evil. connaissance du bien et du mal, good and evil. Yeah? Alléluia. Amen. ayebisi moto He told na kati ya jardin d'Eden inside Eden, omoni arbre de vie you see, liaka yango eat for it. alléluia Amen. alléluia Amen. nzambe aza malamu God is good. alobi boya He said, omoni arbre de vie oyo you see this life, liaka tree yango of life. Eat banzete from nyonso it. tu liaka yango All the trees eat from them. me nzete oyo But this one, kolia te don't ever touch it. omokolo kolia yango From it. The day you will eat from it, okokufa you will die. okoyeba mabe na malamu And you will know what is Alléluia. bad and what is nzambe good. avertisaka deja mutu God warned human beings. lelo nzambe azokontinue koavertir biso baberdeko na ngai Again, God is warning us. alléluia Amen. na ligne du temps In this line of time, eza na vie we have life, accompagné na malamu we are and good. na kati ya ligne du temps In this life, kufa ezali accompagné na nini na mabe we have death. nzambe abi na ntango liboso na yo God said, mutu I'll put it in front of you. alléluia Amen. nga nazolendisa yo Me, I'm ndenge telling you yesu today, to nzambe azoloba the way God is saying, mpona vie choose life mpe sala malamu and do what is good. alléluia Amen. kima kufa mpe kima mabe From death and evil. alléluia Amen. yango question ezali faire les choix de la vie That's why the question Na is kati na that ligne make du temps na the choice ngai. of your life. na kati na ligne du temps In my line of eza na time, vie eza na malamu eza na kufa eza na mabe we have good, we have life and good, death and evil. alléluia Amen. sikoyo ngai aparte ya ligne du temps na ngai fo nasala choix Me, in my line of time, I need to make a choice. choix na ngai ezali nini What is my choice? yesu alobi na conseiller yo to nzambe abi na conseiller yo sala choix ya vie mpe ya malamu me kosala choix ya kufa te mpe ya mabe te God tell me to tell you, make the choice of life and good. Don't make the choice of devil and alléluia Amen. Amen. alléluia akontinue na kati na verset oyo And he carry on saying, alobi kosala choix ya malamu for you to make this good ya choice vie of life, esengeli otambola na nzambe mpe oyo observe mibeko na ye you need to walk with God and to observe what he's saying, his law. alléluia Amen. bien aimé posala choix ya malamu oyebi eza nini You know, for you to make a good choice, esengeli otambola na nzambe you need to walk with God. ntango ozotambola na nzambe When you're walking with God, tosa mibeko na ye obey the law of God. oyebi ntango bano bazoloba makambo ya kotosa mibeko na nzambe yana moto okonaeza baréalité oyo bezoloba About obeying the law of ntango mosusu bazoloba God. bazoyeba te place nini ezowuta Maybe when they say they don't know where it's na coming from. comprendre Now I yango understand. na yesu ayebisaki petelo That's why Jesus told eza Peter, makila te
It's not Et ça, moi, il blood. It's not water. Et ça, il y a beaucoup de Nothing mais ça, else. Satan a gagné, il a révélé au makambo. It is my Father who revealed those to you. Alléluia. Amen. Oh, pardon, basolo, mais ça, quand tu révélé au What makambo. those young said that it's God who revealed to them. Bozwango au sérieux. Take it very serious. Alléluia. Amen. Olingi vie na yo ça na réussite. You want your life to be. Tambola na Nzambe. Walk with Banga Nzambe. fear. Tout ça maloba na Nzambe. Obey Sala the mibeko na word of Nzambe. God and His law. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et puis alobi mais soki motema na yo et se détourner na makambo oyo. And He said, if your heart turn away of what I'm saying, Na déclarer lelo. I declare today, Okobebisama. you will be destroyed. Est-ce que vous imaginez gravité makambo? You see how God is taking it Hallelujah. very serious. Tala combien bato ebele bazo bebisa vie na bango na ligne du temps basana nango. Look at how many people are destroying their life in the line of Bien time. aimé. Mutu penza botami. You see someone who's born Na ligne du temps nazo kende nazo in évoluer. his line of time. Est-ce que maman c'est le volontaire Nzambe ezali ke mutu wana faut vivre mabe? Are you sure that God in His Okoyoka ndenge Nzambe azoloba na tie vie na tie malamu. But God said, I put La life. réalité c'est que Nzambe alingaka mabe ya mutu te. God doesn't want someone Nzambe to alingaka go ta to mundu ozo bad. périr. No, God doesn't want people to be destroyed. Mais loko ne sala maka. But what happened? Mutu abandi kotambola na ligne du temps na ye. You see someone walking in his line of time. Abandi bien. He starts very Même well. soki no molobika mutu azalaka bien. Mais tokamwaka lelo ne bakoma. He was very good, but look at the way Azalaka he came. moyibi te ntango azalaki na He Afrique. was not a thief when he Mais was ntango in akomi Africa. awa But when he came kiyidu akoma na ngo he toyebi became te a thief. bato He don't bazoeza ya understand. koloka ya kopompe ya kofula ya kovimba tozoyiba signification yango te We don't understand the way he became like azalaka this. ndumba te He was not a modele akomelaki ndumba tozoyeba te But he's a prostitute today. We don't eza understand limbita how. no He's na kati ya in the limbita line of time. baobservateur bazali bazotala no In this baoyo line of bayebi time, ndenge obotama there is bao bakolaka information. na yo bayebi bao bazalaka baningano bayebi na baoyo bazomona ndenge nini makambo ezochange eza na kati ya limbita It is in this line of time. sala choix malamu Make a good choice. ozosala choix nini What choice are you doing today? Ah You non, make lokola it. bango nyonso tu bazolata boye Today, because all of them are wearing this, I have to wear lokola bango also. nyonso basimbi bonga mpe fona simba boye Because all of them are touching this one, I have to touch Hallelujah. also this. oke na kinshasa okuti bagene babebi mpo na nini parce que baza na besoin ya vie ya noki In Kinshasa, you see a lot of young people are destroyed because they ata bana want bakara minene Yes. bakomi na mbongo a lot of money na bango bringing in. nyonso bakoma bapede na bapede You see, all of them are gay now. mais soki ota ligne du temps na bango But when you look at the line of lebi time, azalaki mpena mobali ya solo te they were good men. mais noko azalaki bien non Yeah. mais makambo nini ekomi ya But what is happening now? mponi mpo na vie ya pressé. And they want to gain a lot of money. quickly. Alléluia. Amen. Attention. Be careful. Et rien ne te précipite na makambo ezanga tina. Nothing has to push you through those Hallelujah. that are not good. Amen. Ezwili ya bato musu oyebi ndenge bazwili te. You don't know the way they gain in what they have. Tambola na Nzambe au fil et à Walk mesure. with God, the way the God Soki is yo leading zoto sana you. maloba na Nzambe. If you obey the word of God, Ozobanga na yo Nzambe. you fear God, Ne vous en faites pas. don't worry. Lipamboli ya Nzambe kozali kokokisa na vie na yo. The blessing of God will come in your life. Alléluia. Amen. Mais le blessing à God ezokota te pona ni parce que bato baso linga kozwa biloko na gauche pe na droite. But today, people are not blessed. Why? Because they want to take things from right and left. Alléluia. Amen. Merci beaucoup ya Olivier. Amen. Amen. Est-ce que tout le monde comprend là? Someone is understanding me? Et là comme ça on insiste. Amen. Na kati ya ligne du temps, In this line of time, Nzambe na che bomo pe na che malam. God said that He put life and good. Alléluia. Amen. Ok, dans verset 19, hein? Attends. Let's go to verse 19. Je prends à témoin aujourd'hui Let heaven and earth be my witness contre vous les ciels et la terre. against you this day, J'ai mis devant toi la vie et la mort, that I've put before you life and la death, bénédiction et la malédiction. a blessing and a curse.
À Kaboul, on se fait bien maintenant. La vie et la mort. Life and death. La bénédiction et la malédiction. And blessing and curse. Donc, en d'autres termes, la vie, la bénédiction. So it is life and blessing. La mort et la malédiction. It's death and the curse. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. What I want to say here, pose à la béni, for you to be blessed, vie, for you to have good life, Jésus you need Jesus in your life. Alléluia. Amen. Yami balé. Secondly, need amour. You need love. Alléluia. Amen. Amour. You know love? Is that top? Yaba top. It is the top of top. Alléluia. Aimez-vous les uns les autres comme moi je vous. Love you each other the way I love you. Linga moninga na lokola yomoko milingaka. Love your neighbor as yourself. Alléluia. Amen. Na lindi tana yo. In your line of time. Na lingi o oyebako utiliser. I want you to use. Même au-delà il y a 100% amour. To use more than 100% love. Amour on siko ko utiliser mon dernier. How are you going to use this love? Il faut envers ton prochain. Your love has to be for your neighbor. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. S'il te plaît, please. Le vrai choix que tu peux faire, the real choice you have to do, c'est la vie. It is life. La bénédiction, blessing, égale à l'amour. This equal love. Alléluia. Amen. You want to be blessed? Choose love. Alléluia. Amen. Délivrance. You want to get deliverance? Choose love. Alléluia. Amen. They showed a lot of things. We did a lot of things. But nothing has happened at all. Alléluia. Amen. But if you try to use love, je te dis, there will be things happening in your life you will not even understand. Alléluia. Amen. Parce que l'amour couvre une multitude de péchés. Because love covers a lot of l'amour sins. Pardonne. L'amour ne soupçonne point. L'amour ne s'irrite point. Love doesn't get anger. Alléluia. Amour et ça toujours amour. Love is always love. Alléluia. Amen. Est-ce que you ça do you have love for your neighbor? Alléluia. Le choix. This is the choice. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tokeba na ba choix autre za likosa. Be careful about Tokeba na bisika autre za likokende. Be careful about l'indita eza na ngona makambo ebele te. Line of time doesn't eza la vie égale à la bénédiction, égale yabolamu, égale à l'amour. And love. L'indita eza na kufa égale à la malédiction, as curse, égale ya mabe and bad. Tokozanga bolingo. Lack of love. Oyebi tango nzembo lobaka moto azangi bolingo akomona Amen. Bolingo eleki ye. Bozo mona masekite ya. Moto azangi bolingo amona nzambe te. Nazo sema kwa masola. Hallelujah. This is true. If you don't have Hallelujah. love, you don't see God. Na push yote, na force yote. Push you, don't force you. But I want you to start having love. Please start having love. Love in the name of Jesus. Please pray God to give you love. Because you don't have to you have to finish your line of time. Imagine you finish your line of time and Amen. Amen. Alléluia. We are going to stop here. Alléluia. Amen. I want to us to may God bless you. Nous avons un mariage ya maman Fifi fidèle le 7 septembre. Nous avons un matanga ya maman Lisée lobby uti koleka. Nous avons besoin de cotisation. Cotisation na yeza à partir à 30 livres. Donc tu peux ça. Alléluia. Maman cotisation ya matanga maman Fifi fidèle dans le bouton mais voilà ça te donc on peut s'attaquer maman Colette on peut ça y est. Alléluia.
pour le mariage, cotisation, toujours plus ça pas maman Colette. Donc, maman Colette a envoyé sa biseau. Combien au Séguélito contribue? Clairement, hein? Il y a 4. Il faut aller dans la line, non? Dans la ligne de temps. C'est la ligne de temps, il y a 4. Vous avez une vie, good, maman malamu. Après maman malamu, vous avez une blessing, donc vous avez béni. Et bon, on a souvent passé les années. Amour. Amour, voilà, on appelle la love. Donc, biloko 4, il faut ezala na kati na biso. Pasteur a illustré très bien la vie na biso ndenge toza kotambola, il faut pas kuta biso na biloko mine wana. Amen. Po bomo itoza kosoya mo pa ya nani et pa ya Nzambe. En tout cas, Nzamba pambola biso na bike maté ya oyo to continuer mo lisusu et le Seigneur permettra à ce que ya solo to changer ba vie na biso. Na suka na mo passer à le belo ko moko ya motuya. Soki ozangi bolingo osala nini okokota na lola te. Mbala mosusu nalobaki awa Nzambe atinda biso tolinga banani, tolinga bato balingaka biso te, tolinga bato oyo babungisaka biso, bafingaka biso, baswanisaka biso, bakanelaka biso, balukaka kosala biso mabe, basala biso mabe. Nzambe atinda biso tolinga nde bato wana. Amen. So soki tolingi bato wana te, eloko nde kosalama tokokota na lola teo tala kaka yo moko pona ndenge ko lola pona mutu oyo aza kosala yo mabe. Et pourtant Nzamba lobika sala nini linga ye. Amen. Yango na Yesu aloba vaut mieux tambola na nzela nini abi il y a deux chemins. Nzela moko ya munene na nzela moko ya nini ya muke. Oya muke eza nzela pasi malingi biso to lekana na kati na nzela wana. Amen. Nzambe apambola bino. Toko pesa ba offrande na biso ya lelo. Et puis va kombe ba biso na loyembo. Amen. Yo bongwani te uzali Nzambe uzali Nzambe Nzambe apinanga uzali Nzambe yo bongwani te uzali Nzambe Nzambe apinanga uzali Nzambe yo bongwani te Upolo na silasu Atina boloko Babelela kiawe Kolo ya nolaki Obiso pelelo yo Tobeleli yo Nzambe Sembola loboko Kombo na yo ekulisama Uzali Nzambe Uzali Nzambe Nzambe apinanga Uzali Nzambe Yobo kwalite Uzali Nzambe Uzali Nzambe Nzambe apinanga Uzali Nzambe Yobo kwalite Natali anao Nakata ekumba Abelela kiawe Kolo ya nolaki Upesa kiye mwana Na kombo ya Samuele Lipambo ya Israela Kolo kita yosala Ozali Nzambe Ozali Nzambe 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 ya vinanga Uzali Nzambe Yobo kwalite Daniele pelo kulao Nalibulwa makosie Abelela kiawe Kolo oya nolaki Ungai pelelo yo Nabeleli yo Nzambe Sembola loboko Kombo na yekumisama Ozali Nzambe Ozali Nzambe Papa Nzambe avinanga Uzali Nzambe Yobo kwalite Uzali Nzambe Uzali Nzambe Nzambe
Alléluia, bondela nzambe yebisa ete azali nzambe ya vi na yo abongwani te. Alléluia, yebisa ete azali nzambe ya vi na yo. Loba yango ndeko na mokili eyoka yo, likolo eyoka yo, mabele eyoka yo, bato nyonso bayoka yo ete ya solo nzambe nde azali nzambe na yo. Alléluia, Yesu azali nzambe na yo, Yesu atambolaka na yo. Alléluia, azali nzambe ya vi na yo, vi na yo ekotambola lokola nzambe alingi. Alléluia, napamboli yo nzambe oyo tozali nzambe ya vi na ngai. Lokola ozali nzambe ya vi na ngai papa, nayebi ete vi na ngai ekotambola malamu nzambe na bomoi. Alléluia, les 4 choses citées aujourd'hui Seigneur, j'aimerais trouver dans ma vie. Oh éternel de nzambe, alléluia. Oh papa, nakozwa mbongo yo nazwa epai na yo nzambe, makambo ya malamu nzambe ekozala na kati na vi na ngai éternel de gloire. Alléluia Seigneur de nzambe, bolingo papa ya solo ekozala na kati na bomoi ya mokonzi. Bileko basanzo lezonga obele epai na yo nzambe, oluna yo merci ezala de gloire na bomoi ya Jésus. Alléluia, alléluia. Tobondeli totiki kozonga na biso na kati na maboko na nzambe pe semaine toza kobanda nzambe apambola yango tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Tata merci na zongisi kozonga na biso mokonzi na sena maboko na kati na maboko na Yesu yo mobateli ya solo oh nzambe le bon berger bate la biso Seigneur de gloire et conduis-nous éternel de nzambe dans le vert pâturage éternel de gloire toi le bon berger éternel d'huile nos têtes éternel de gloire en face de nos ennemis. Éternel de gloire, papa. Alléluia. Nguna na biso nzambe. Basepe la tene liboso na biso papa. Na kombo na Yesu nzambe. Tiki semeno toza kobanda na kati na maboko na yo mokonzi. Tika ete papa. Opambola yango nzambe lelonga. Po lipamboli ya solo. Eutaka bobele epai na yo nzambe epai mosusu te. Yango kembo ezonga bobele epai na yo. Oyo nyonso ezali ya yo te. Esala te na bomoi ya bana na yo au nom de Jésus-Christ. Oyo nyonso nyataki makolo na kati na sika oyo nzambe ya solo mabongisi nyonso ya monguna ezala nul essence epe na kati na bomoi na ye au nom de Jésus-Christ. Mabongisi nyonso ya monguna oyo mabongisi nzambe na kobima na biso awa ezala nul essence epe au nom de Jésus-Christ. De gloire pambola masanzo baneto na yo nzambe oyo solo kokobola na kati papa Yesu Mesia yondo zali bolingo ozalaki na mokili elongo na bayekoli osalaki mosala na nzambe na botosi nyonso kasi bato ya mokili baboyi koyoka yo kino bayuda bateki yo yaya nguya na yo nzambe nguya na yo nzambe nguya na yo nzambe nguya na yo nzambe elonga na yo nzambe elonga na yo nzambe elonga na yo nzambe elonga na yo nzambe bikamwa na yo nzambe bikamwa na yo nzambe bikamwa na yo nzambe bikamwa na yo nzambe elikya na yo nzambe elikya na yo nzambe elikya na yo nzambe elikya na yo nzambe kimya na yo nzambe kimya na yo nzambe kimya na yo nzambe kimya na yo nzambe. Amen. Amen. Journée à mercredi, nous allons la prière dans l'histoire.